Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Yesu. Amen, amen. Merci, pasteur. Pasteur Nabiso, papa Nabiso, Bagana Telesfor. Na pamboli pe bana ya Nzambe, oyo bazali présent na obazate. Tokumisa Yesu Nabiso na kembo na oyo aza vivant. Kembo na esika nyonso mokili ezali. Kembo na mai oyo azali mvula. Kembo na moto oyo azali moto. Kembo na moi na sanza. Kembo na likolo gloria. Kembo na mabele gloria. Jésus-Christ de Nazareth, Emmanuel, le parfait Dieu, l'homme le plus fort du monde, le champion du monde, dans sa maison, au nom de Jésus-Christ, au nom de celui qui est parfait, au nom de celui qui est vérité, la vérité, rien que la vérité, rien que l'amour, rien que la puissance et la force. Hosanna, Hosanna. Kembo na mboka ya Mandalala, royaume Nekongo. Kembo na mboka ya Nekongo, makila ya Yesu. Kembo na mboka Kongo, oyo yo Nzambe osalaki na bolingo na yo. Kembo na yo okumisama. Gloire à Dieu, Seigneur. Nous t'implorons toujours l'amour de Dieu. Nous t'implorons par la grandeur de ta miséricorde, les pitiés salies officielles. Alléluia. Kembo ozali. Kembo ozali je suis. Kembo ozalaka. Kembo na mokili yakala. Ozala. Kembo na mokili oyo. Ozali. Kembo na esika bana Nzambe bazali. Na royaume ya David. Kembo na mitema na biso, na bandako na biso, kembo na Yesu emonisama. Seigneur papa topamboli yo mingi, tika ete to celebre mokolo ya monene, tango Yesu akoya nguya ya monene, tango Yesu akoya kembo na Yesu, Yesu asi aye, Yesu azana ndako na ye, Yesu aze esika moko na bana na ye. Méditez, concentrez-vous. Sachez bien que le Seigneur, le roi des rois, le sauveur juré, Jésus-Christ de Nazareth est avec vous, le champion de toutes choses dans le ciel et sur toute la terre. Je suis venu sur Emmanuel de planter une autorité supérieure au-dessus na likolo ya nyonso na nyonso Nzambe tondo nama tondo tondo matondo na matondo totondi yo botondi tobeleli yo tosanjo li yo. Ozali Emmanuel, ozali Nzambe, tokobelelaka yo, etikali éternel, na mitema, na monoko, na balèvre ya monoko, etikali na banzoto na biso, kobelela yo na kembo na Yesu, kembo na oyo azali vivant. Seigneur Papa, merci mingi.
pona kolakisa ete yo ozali yo moko royaume, pona kotalisa na biso ke makambo na yo oyo ayebi yango aza te, omonisaka yango ntango esekokisa, omonisaka yango na bolingo na yo na molimo santo na bana na yo, na programme na yo, na lolenge na yo. Mais na bomoto ezali na bomoto, na nzambe etikalaka libela na bonzambe. Po moto aza na dimension ya nzambe te, mais lelo opesi biso dimension ya royaume, toza kovivre na kati na yo. Royaume oyo ezali makambo na biso, makanisi na biso, mboka na biso, ndako na biso. Fongola mitema ya bana na yo, bana oyo yo pesi na mabele, oyo bengi ba élu de Dieu. Yo za mabele, oye koyamba bana na yo, oyo bengi na kombo ya Emmanuel juré. Ozali na likolo ya likolo, pamba te ozali mai, ozali mupepe, ozali moto, ozali excellence sa majesté. Nzambe nazosenga yo kaka bolimbisi. Eloko mosusu te oyo pesi nga ya monene, soki eza bolingo te. Oyo yo lakisi nga, oyo tamboli na ngai, ezali bolingo, ezali monene na yo, eza kitoko na yo, ezali discrétion na yo, po obomba maka, me obomba maka po ozobanga batu te, po ozobanga mokili te, me po ozali nzambe sagesse, nzambe intelligent, moto amibimisaka, aprecipitaka, me yo oza lolenge ya moto te, ozali toujours nzambe. Yango na mayele ya moto ekomaka na suka, ba vanité, ba orgueilleux, okomisaka bango na kintsuka. Yango na tosengi pardon nzambe, tosengi bolimbisi, limbisa biso bana na yo. Ata tosali mabe ya ndenge nini, nani akolongola biso na statike toza bana na yo? Moko te azali. Kaka yo ndo oza papa na biso, biso pe toza bana na yo. Oyeleli biso pardon, oyeleli biso monene na yo, oyeleli biso millénium, ozongisi biso na trésor, opesi biso ndako ya mandalala. Topamboli yo mingi, tuse oyo baza koyeba te, yo kaka oza na programme na bango, tosengi bolimbisi, par l'autorité de la croix, par l'autorité suprême puissance de la croix, au nom de Jésus-Christ. Amen. Joseph azali Jésus-Christ na kati na ye mpona kobongisa nzela ya Yesu. Oyo ekangami na likolo, ekangami na mabele. Oyo ekangami na mabele, ekangami na likolo. Nzambe asali yango pourquoi? Bato bakoloba ndenge nini yaka kopesa Yesu pouvoir na ye bakabola. Bongo ndenge nini roi ya Égypte apesaki mpe pouvoir na ye ya bapartage pouvoir na Joseph. Gloire ekendeki na Joseph. Tozomona te ke yango Yesu aza lelo. Tozomona te ke l'économie mondiale du monde, Joseph, économiste. Tozomona te ke Joseph azongi lisusu mpona aya konourrir mokili, po mokili ekotonda na bénédiction. Bénédiction oyo eza couronne ya Joseph. Bokonzi oyo ezali couronne ya David. Po ezali na moto makasi, na moto aza na mbongo. Soki oyo aza na makasi, il faut associer oyo aza na mbongo. Soki oyo aza na mbongo, il faut associer moto aza na makasi. Mais Nzambe apesi biso grâce, les deux couronnes, les deux autorités. Nzambe apesi biso yango na nekongo. Est-ce que tu sais comprendre? Bolingo ya monene. Portion oyo Nzambe azopesa nga épée. Alobi je te donne cette épée pour détrôner
le Congo dans le trou contre le pouvoir de l'instabilité. Pouvoir de l'instabilité, eza oyo nyonso ezali mabe. Distraction. Tous ceux qui sont méchants, tous ceux qui sont égoïsmes, tous ceux qui sont mal, le contraire des bons, des biens. Le pouvoir de l'instabilité, la guerre, la corruption, les mauvaises religions, les mauvaises prophéties. Bandakala, Nathan ya Israël, ba faux prophète bazalaki. Tokokama ngote ki soki pe bazalelo. Ozomona. Mais Nzambe apesi biso deux pouvoirs ensemble na Jida, Shilo, poto longa, poto mona monene ya Nzambe. Bandeko na ngai, na Yesu. Est-ce que tozo yeba? Que Nzambe alobi, ye aye na mabele na ye. Biso na ye tosangani tokomi moko. Est-ce que zali esengo te? Yango na tolobaka boye, prophétie, évaluer la prophétie. Total la définition ya prophétie, oh, to bandi nango, banda tozui, ministère ya royaume. Nzambe tango abendi ngai directement apesi ngai kilo ya royaume. Kama solo balanga ba Israélite baya ko investir na Congo. Na nazo mona o bazana Moyen-Orient, yepa no yebisa ngai te. Na pena la lobby pena na ba vidéo. Nzamba lobby toko pandanano na 10 investisseurs israéliens. Or que zaka biso mo ba ne Congo. Nzamba banaka malembe, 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 malembe. Malembe, malembe. Eko kisamaka. Yango na zongi mo muke lisusu na sujet oyo tolobaki lobby. Na kotanga lisusu na livre oyo ya Jean 15. Kolobi papa na biso atangaki yango. Mais to pesaki yango penza. Na pesaki peut-être 2 versets parce que temps ezalaki facteur. Lelo toza toujours na kati ya révélation oyo tozwaki lobi. Na ko répéter révélation pe tokotanga ba verset ya Bible. Kaka na Jean 15 wana. Alléluia, kembo na Yesu. Na ko répéter version ya prophétie wana. Tolanda yango malamu. Na moni nzete etelami liboso na ngai. Na moni nzete wana Seigneur kati ba étape nango ba branche bien coiffé, na le bien coiffé. Mais ozo ko sentir que ba cicatrice etatema, ozo yeba ke place yo branche ezalaki awa. Esalaka neti vimbi mwa moke. Neti ba paloli yango ba papier mairie oyo ba palolaka pona ezala na basonge sosonge. Soko simbi yango beza kitoko. Mais elongwe. Nanga na yebisa bino ntango nazoloba boye. Nayokaki mawa ya ndeko moko azoya lisusu te. Na bandi kotala soki peut-être akoti bena benga ye Nzamba alobi koloba ngo te. C'est entre toi et ton bien. Ça ne sert à rien ya koloba. Apekisi ngai. Sino te kosala bino pasi mingi. Bon, sikoyo nzete etelami Yesu akati aye koloba. Il faut tosala yango selon la recommandation des Écritures. Liloba. Il faut ekokisama. Cela veut dire mingi bakokoya ba misusu pe bakobika. Elingi koloba teke bato nyonso bakokoya to bato nyonso bakobika. Non. Mais za kolakisa ke nzete telami. Mais mingi bakui. Mingi pe soit muke babiki. Yangona bande kona ngai. Ça c'est le bon moment. Un bon moment. To kanisa. To zonga sima. To se positionner pour tout ça la médication. To se concentrer convenablement. La bandi numéro 1. Bola na malam. Bosa babik bokoma na bapaye. Numéro 1. Toza la méditation. Toza la concentration. Numéro 1. Combien important c'était devant ton Dieu.
devant ton maître, devant ton Seigneur. Recule-toi vraiment en bas. Zonga sima. Tant toi, tu es capable. Na yebisa bino tanga na sala la repentance nanga. Na mimona ke nazare capable. Parce que ceux qui osent capable te, osa la repentance malamu te, nazo sabino. Yo osa la repentance osa na bisengo na mutema na yo. Ozo kansa ba makamsusu, osa na mawate, na pesa exemple. Ceux qui lelo do ba yebisi oke, songolo bazo boma ye ba okata ye mutute loko nini. Est-ce que sera ça ndeko na yo, teza yo moko. Okomona ndenge nini okokoma. Okomona ndenge nini okokoma. Bayebi so songo aza na koma, aza malade esilaka te. Okomona ndenge nini okokoma. Okanisa ta pasi wana na moma na tango yaka mabe. Tango yaka mabe. Ngai tango mona na nga babomaki po mona na nga abeli te. Me babomi e briskement na mbeli. Tokanisaki te à l'âge de 17 ans. Ngai na yembaka pendant que naki musulman na l'air wana. Mais je chantais toujours le Seigneur. Nasara banzembo na ngata on aza musulman na ite suki na oyembela kabinango. Nasara ko yemba nga ko yembeza lelo te. Mais tangu mona na nga kufi. Na mona ki loko na mona ki na mukilo eloko malamu za sute. Na mona ki loko kitoko na mukili na lubi akopa ser bon le monde. Mais na motema na nga na lubi ke Nzambe ozali nakoki kotengimisa fo na ngai te mpo na perdre mwana na ngai to mpo na zwi baproblème nakomaki lokola moto ya liboma alere tozokende basimetiere ozomona je pleurais à tout le temps me nalobi Nzambe ekoki kochange ngai te mpo mwana azongi na maboko na yo azongi na maboko na yo. Mais Nzambe azongiseli nga mwana wana oyebi mwana nga na bengaka mingi. Même chose tokufelaki frère na biso azalaki le beau gosse na famille mobimba soko omoni ye lokola métis kitoko ya ndenge wana mais lokola kofongola baporte ezalaka mingi na baparent bamiyibi mpe badongolo miso bayaki kozwa kaka oyo bato balingaka oyo aza le pigeon blanc elelisaki biso mingi ya kosakana te makasi inane ya kolela me nayebisa bino Nzambe alobaki na nga azongisi mwana wana na mokongo ya Pasteur Paul pe Pasteur Paul aza na mwana moka mobali soki otali ye boye okolula ye kaka aza pe meti okolula ye moye te. Donc Nzambe asalaka apesaka biso mawa alongolaka biso mawa apesaka biso bisengo ata perdre parent yebaka ke Nzambe akoremplace yo na likambo moko toperdaki Moïse Nzambe atie Josué mission continuaki c'est toujours ça. Donc Nzambe aza capable ya kopesa yo joie koleka oyo ozalaki nango. Moi topesa ba témoignage mingi eza te mais yango na loko tozoloba ntango toza liboso ya Nzambe na biboso bik bakarne nimona ke ozali responsable coupable même kosalaka mabe te même kozala na yo innocent mais mimona coupable parce que le péché est entré à toute personne qui naît sur cette terre de vivant. Parce que le premier péché est consommé à toute personne qui est née sur la terre. Et c'est lui qu'on appelle Jésus-Christ est venu nous donner une nouvelle naissance au nom de Jésus-Christ. Jésus est venu nous donner une nouvelle naissance pour que le péché de la naissance soit expiré devant l'Éternel. Munene ya ndenge wana. Il y en a deux positions
Donc, quand il péchait, par les deux premières personnalités, il y a Batou, Adam et Ève, et une seule personnalité de Christ qui est venu nous sauver en nous enlevant les péchés mortels, à être nouveau-né encore, potamment, Jésus-Christ. Il y a mon temps passé à Zonova, et le royaume est venu, mais tu vas prêter attention à la royauté. Et ce royaume est venu pour accomplir les adoptifs de Dieu en Jésus-Christ. Donc, adoption, ça doit être accompli maintenant, parce que c'est une promesse que Christ sur la croix a été souffert et donné son âme. Et maintenant, cette promesse de Élie, Élie, Élie est venue s'accomplir dans le royaume des Messies, dans la maison de David. Il y a un temps où papa Baka n'a pas recherche n'a pas la puissance de Saint-Esprit. N'a se pelaka na motema, pambate royaume ezokola. Pambate photo ye bantina na biso na royaume. Tokomona ke toye pona pouvoir bokonzi ya babele, mais toye penza pona tozwa la vie éternelle. Jésus aloba na ngai, papa na ngai aloba na ngai, alobi la façon que je détiens Congo aujourd'hui, ndenge na simbi Congo lelo, Satana, non, comme ça, la façon que je détiens Congo aujourd'hui, ndenge na simbi Congo, moko te akoya kolongola ye na présence na ngai. Alobi Israël, Satana nde aiki kobebisa mariage ya Israël, c'est le même ne Congo. Mais na ye ko rache peuple na ngai, na simbi ye makasi, Satana akokoka lisusu te. Pe Congo azu privilège ndenge na simbi ye ya seko na seko na seko na seko. Je vous demande toujours la même question. Hein? Mais dans la Bible, il y a la référence. Bible, c'est notre référence. Mais la parole de la Bible est accomplie. Mais il y a la référence de là-dedans. Et nous allons maintenant entamer le livre d'or. Le livre d'or. Le livre d'or qui doit maintenant parler. Wana bato bakotiango ba interprétation ya lokuta te. Wana ekozala yemoko Christ Emmanuel na mabele qui nous parlera de tout le temps jusqu'à l'éternité. Nazongi na nzete. C'est sans vraiment que tu es devant l'éternel Dieu, Fukama, comme l'exigence, la loi de la Bible, dans Ésaïe 45, verset 23, nous oblige, Fukama, devant Yé, pour nous mokili ya lelo, et kozala kabatu foba Fukama, et kozala ndenge zana kite. Le monde change déjà. Fukama, oubliez tout dans ton cœur. Faites comme si tu n'existais pas. Parce que tu es devant celui qui est je suis. Banda sikoyo kokumisa ye. Au monde rasoki bopesenga. Parents, qu'est-ce que je fais? Je dois l'adorer. Je dois demander beaucoup plus, c'est le pardon. Pardon, mon okolange ko sila katei. Papa nangai, alaki singai munene na ye. Et pas yatiangai. Le cœur, c'est le pardon. Jésus est notre pardon. L'amour, c'est le pardon. Ce qui est osana bulingo, koko sala mutu mabe. Ce qui est linganga mutu na yo, koko sala ye mabe. Sala ye mabe te. Osana pardon. Pardon égale amour.
C'est ça la vie. Moto azana pardon. Il fait que pleurer. Azala toujours na mawa. Ou azana bolingo. Azala toujours na mawa. C'est ça l'amour. L'amour égale pitié, sali, officiel. L'amour est ça charnalité. Ça, ce sont des compléments. Mais l'amour, ça vient du pitié, sali, officiel. Osomona. Donc, mitia, que osa moto, osa devarien. Yeba makamu nini yo okosolola na ye. Tango so kumisi ye, osengi ye pardon, omikitisi, kanisa makambu yo okosolola na ye. Papa nanga lobi boye. Kolinga kosenga badi makambu te na mbala moko. Parce que tango yo zo senga, exemple na sengi lelo 5 sujets. Lobi na sengi 5 sujets. Mais est-ce que ba 5 sujets on a yo boye bango? Tu vas oublier ça. Tango nzamba ba no tuno ba question. Tango nzamba ba no kolobela yo. Ozo reconnaître ce que vous senga kinzambe. Ozo yeba ce que koloba ki na nzambe boye. Tu as oublié. Mais nzambe siko ya bosa na rate. Nzamba ba no song sela yango. Makamu na yo moko lobaki. Nzamba komi ko song sela yo. Omona mutalotela ki ndoto. Mutayebisi yo likambo. Tu ne sais plus. Mais yo senga ki yango nzambe. Yango na to précipité te. Ce qu'elles ont repentance. Senga kaka repentance. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Nakomi kitisa. Nzamba kopesa yo makambo kutu yo yebaki te. Oyo yo senga ki ete. Oyo biso to senga kaye. Pesa nga 1 million. Pesa nga $1000. Pesa nga 10,000 euros. Nzamba sekaka biso. Il rit a sekaka biso. To bosa na ke nzambe atonga makambo na banzoto na biso. Atonga ba banki na banzoto na biso. Atonga bandako ya minene. Acha batu na kati na yo. Yo yebite. Ça c'est ça qui est ta mission. Osomona. Tango bandiko senga. Kanisa eloko nini yo kolele pa nzambe. Lokola toza na sujet ya munene. O ezali. Moko te alingi te ke bakata ye. Nenge Jésus amonaki nzete. Nzete on eza na fruit te. Nzete on eza na eloko te. Yango na totangi na Bible. Lobi. Ça ne fait absolument rien. Yes, à lobby. Mais lobby n'a rien à mon aïeul société parce que il ne produisait pas. Les bons serments produisent. Et Dieu leur donne des fruits. Tant que ça va fruits, ça vient de Jésus-Christ de Nazareth. Mais ce que vous avez ça fruit, vous avez ça, vous avez serment malamute, vous avez bien attaché, na sep na yo. Yo vous avez fruit n'engeni. Il y a un photos à la bien, tous à un bon, soit une bonne branche, il y a un zété. Il faut tout mi kitisa, tous à la soumission, tout yeba nzambe, tout sosola na nzambe, tout méditer, concentrer, ezali clé parfaite. On nzamba principe so poto resi na kacha vina biso. Nasa ko yeb sabino, c'est la clé parfaite que Dieu nous a donné parce que vous ne voulez pas tester Dieu. Yemora le bi bo tester ngai, bokomona. Ale bi bo tester ngai. Nde wana na lingaka somme 34 mingi po ezana conseil ya ko vivre. Ezana maloba ya kitoko. Ezana kaka ko senga nzambe pona ba maladie te ba problème ba ndokite. Mais ezana conseil ya bien soki olandi yango okobika nzambe pa akosalisa yo. Ceux qui me craignent, ils ont tout ce qu'ils demandent. Oyo mabanga kangai. Ata bakoyi ndenge nini, ye akotelemisa bango. Alors, tango yo opesi makanisi na yo, nyonso, n'oubliez pas que tu es devant l'Éternel juré. Bino ba misusu, boza na respect lisusu te, ata na kati ya royaume. Baka musu bozo sala. Bozo yeba te, bozo ignorer. Mais bah, ignorera devant Dieu te. Ce qu'on ignorait devant Nzambe, na yom to zili loba, faites attention. Au côté de la confusion te, faites attention. Au komona tango yo omi kitisi na Nzambe, o lobi likambo yo lingi lokola to zolo baboy. Beaucoup plus, il faut kota na repentance,
la rédemption ya makila kokota kosenga biloko misusu te parce que wana eza na ntina te eza biloko ya mokili oyo eza ntina yo ozwa vie éternelle yo oza na besoin ya Emmanuel yo oza na ntina na yo omona bana na yo omona famille na yo omona bandeko na yo omona royaume na yo ntina na yo eza yango wana oyo nzambe abombeli yo na royaume c'est plus que oyo biso tozokanisa osilisi oremercie nzambe ntango osilisi bokobodotaka yango ntango osilisi oremercie nzambe oglorifie nzambe na nzembo na maloba na yo faites attention ntango yo obimi na chambre na yo na chambre haute na yo epai obombami na motema na yo na nzambe na temple na yo temple ya nzambe pardon yebaka bien que aux lumière sainte notez bien quand nous prions nous recevons la lumière nous recevons la lumière ntango tozobima epai tozokende il faut que nous partageons la lumière. Comment on partage la lumière? C'est la bienveillance de Dieu en nous. Ndenge yoko zalela, ndenge yoko lobela na baninga. Mwana soki akwesi eloko po lelo batu mingi na ntango nazosala awa na États-Unis ngai moko na métier yaki enseignement ndenge nini soki okwesi eloko na mosala to nini yo zokanisake bakogangela yo bakofinga yo omoni kaka ye biso alobi non bongisa bien donc manager ayambi yo kote so bien donc tango bimi na prière maintenant lumière na yo eye kosila na kati ya motema na yo na bajisema na yo to faire attention notez bien il faut produire l'amour ou bien naloba bien donc expand donc déployer l'amour de ce que tu as prié, que cela soit conforme à tes activités. Ezala na bosembo que na sengi nzamba limbisa ngai pe fona pardonner. Etikala éternel na kati ya motema na yo makambo na yo ozosolola na batu na ba telefone na banini okomona ke sainteté na yo eza kosalisa batu nzambe pe abandi kofuta yo abandi kolimbisa yo parce que yo faut ça la part avant nzambe ça la part parce que toi qui a demandé ça tu as demandé faut osa la part nzambe mona part na yo soki nzambe muta senga ki yo nzambe pasalaka part na ye yo pe sala part na yo mais soki yo zosenga nzambe sala part na yo nzambe amona attitude na caractère na yo po yo pe osa po nzambe pe asala part na ye akokise pai na yo c'est la raison pour laquelle nga nasengaki bien mwana ngapelaka nasalaki boye nasengaki boye makambo ngo simbaka te nasalaki boye okomi koluka banani bapaster okomi koluka banani baprofete babikola yo okomi koluka bato basambelela yo mais c'est toi-même qui es le temple du Saint-Esprit mais tu ne connais pas manifester la présence de Dieu en toi donc ça dit manque de connaissance. Pour être un bon servant, je te dis, le pardon est la clé de toutes choses. L'amour entre nous, frères et sœurs, sœurs et frères, nabana, ba famille, les enfants, les parents, je vous dis, la clé de notre vie est venue de l'amour. Et l'amour doit être praticable. Vous notez l'amour. Praticable. Ce n'est pas parce que na peur de moi, parce que na sali boye, alors, c'est que Moubala boya qui a accueilli le père et na olinga sous modalité, fini, au comme méchant envers les hommes, ça c'est très mauvais. Au yébite tant moussou Moubala on a kendeki, et c'est là qui peut kopika na yo. Moi c'est là kendeki, et c'est là qui peut kopika na yo. Dieu connaît tout ce qui se passe. Je dis pour la vérité de la parole. Et non comme côté koki kosala na yo, ce qui volonté ya nzambe permettre yangote. Toutes choses qui manifestent en nous la volonté de l'Éternel est là-dedans. Mais biso to kondanaka mukile. Mais to yebaka ndenge nzambe azosala na biso te. Totala kaya Job.
Jésus oyaza mwana ya Nzambe. Lui et le Père égale un. Papa ne ye anyokola ye boye. A imole ye. A koma soni ya boye. Bande konangai. Pasteur bakana auto perception exemple ya Joseph. Ngana kena Jésus. Nani a souffrir lokola Jésus. Banda bote mi ayibika konyokwama. Ayebi pasio ya komona. Tanga sokola. Alabi bino boyebi pasio ngana komona te. Nani yango koyeba pasio komona. Tu peux accepter ça. Et pour ça na yo na kimia. Hein? Pas écrouer yo. Baba c'était minene. Pendant que tu as la vie. Tu as la vie. Osomona nzoto no ndenge so nyokoma. Na yebisa bino. Moi je suis le témoin de ça. Na yebisa bino. Naza témoin ya likambo wana ya Yesu Masiya. Nzamba azoyoka ngai. Oya souffrir lokola Yesu na mokilo eza nani. Bongo kaka biso bapasi na biso tozobomela ngo nzoto. Mais ole toboma nzoto na kosenga Nzambe pardon. Lelo yo. Fona lela. Ngai moko na lela na motema. Nzambe libisa ngai. Pardonne-moi. Na lero za kutu na problème te. Nzamba lobi totanga babsom na tango ya bisengo pe na tango ya mawa. Totanga ka ba verset ya psom na tango ya bisengo na tango ya mawa. Cela veut dire tango yo za na problème te, préparer le terrain. Préparer le terrain. Tango posa na ba problème, tu as déjà préparé le terrain. Mais to prépara ka terrain te tango to za na ba problème. Ozana. Nakanisi na pesibino vraiment liloba oyo eza fonctionnel na kati na biso poto koma exceptionnel. Tango tosambelaka Nzambe, tokanisaka Nzambe na ba bienfait na biso nyonso.